Bon dimanche partout bozwami cuisine ya Niki TV aye bandeko na ngai nafungoli bakamera na ngai na dimanche ya lelo seke likambo ezali j'espère bomoni extrait ya filme na biso bomoni mpe lisusu baacteur baactrice oyo Sila Bisalu invité bango bakojoue na kati ya SB. SB eza entreprise ya monene. SB soki role no eza nanu te yango Sila abengaka bino te. Soki omoni Sila abengi yo seke role no emonani oyo kojoue na kati ya SB. Kozala motema mabe te. Likambo nyonso bandeko na ngai na sa moyo fo topesaka temps. Omoni Sila Bisalu aza mwasi oyo ayebi Nzambe. Tout le temps nayebisaka bino aza mwasi oyo atambolaka na baprincipe ya saint esprit ndenge adirigeaka ye eza te ke asalaka na sentiment non soki amoni ke role oyo esengi ke sudiata niata yango abengi sudiata soki esengi ke role oyo sherika azonga lisusu Cherika esengaki azonga pesa makambo ozwa makambo na SB bandeko na nga Sila akabolaka te Sila Bisalu aza mpona mutu nyonso Sila Bisalu aza mpona bandeko na ye nyonso bandeko na nga akabolaka te mpe azalaka na kimotema mabe te bofinga ye bofinga ye te aza kaka Sila aotikala kaka Sila bandeko na ngai na filme oyo nayebi ke filme oyo mpe eye susu na makambo nango j'espère na otala filme oyo eye lisusu na mama na makambo parce que baacteur oyo baactrice oyo bakopesa makambo na filme oyo bakuka monde entier oncle des abakuka ah! Nayebi ke filme oyo ekopesa makambo bandeko na nga pas de distraction pas bikotakota to consommer film na biso to consommer film na biso na façon moko bokoki koimagine te fo totya mopepe na premier épisode oyo toa na besoin tobeta 200 quand même 300 ka tout est possible oui nga cuisine ya Niki TV nazalaka na posa e naomona chaîne na biso baabone baomata e naomona chaîne na biso ya SB bafilme ezomata esalaka nga bien parce que Sila Bisalu aza mama na biso biso toza ba ange adorable ya Sila Bisalu bandeko na basi toza wana mpona kosoutenir mama na biso akende toujours liboso toza wana mpona kosala mosala oyo tozomonake te tosala mosala na biso na concurrence te me tosala mosala na biso ndenge esengeli tya mopepe toleka mopepe kota na filme oyo kotala mama via ayaya kotala mama makambo ye moko kolo makambo nzambe na ngai ebongo normi bandeko na ngai eza somo na filme oyo natali kaka bafoto ngai bi te Sila Bisalu Nzambe apambola ye kotala ba acteur oyo kotala ba actrice oyo bino mo bomoni ya lava ayaya bongo Sudiata na SB soki okufa na SB okosekwa okosekwa na ndenge nini okosekwa na ba appel okosekwa na ba contact na ba code par ci par là soki opesi makambo ozwi mpe makambo na yo eza selon ndenge yo moko okocartonne role na yo oyo okojoue mpo bafani na yo bafani ya SB basepela parce que théâtre eza exhortation théâtre eza conseil théâtre eza éducation théâtre eza message oyo bomemelaka biso ovandi na ndako ozolanda filme fo filme moko ezala vrake te natali filme wana na bi te nulle part ailleurs seulement na kati ya SB fo mona bafilme ya boye jamais otala filme oyoka betise otala yango na bana obi non ça va Nzambe alola apambola Sila Bisalu. Nzambe alola apesa ye longue vie. Nzambe alola akokisa posa motema na ye. Atondisa ye lisusu ya koleka na mayele. Parce que heure akozwaka temps ya kokoma filme boye bandeko na nga eya facile te biso tosalaka youtube toyebi makambo ndenge elekaka meme mpona kosala emission mpo bino bandeko na nga bolanda cuisine ya Niki TV eza kaka ngolu ya Nzambe na effort na nga na okoka te osala barature baerreur ebele bandeko na nga eza kaka Nzambe nga cuisine ya Niki TV na memela ya bino oyo kaka bomoni Sudiata maniata. Bomoni mama makambo, mama via sherika. Nayebi ke filme oyo eza na ba surprise ebele bandeko na ngai. Na filme oyo ba leçon, na filme oyo ba conseil, na filme oyo bino moko boyebi mams ndenge alesaka biso toujours bio na bio. Ba Habacuc totya toujours mopepe. Ba Habacuc toujours silence. Silence nayebisaka bino eza moke mais eza très efficace. Eza phrase moko eza moke mais eza très très efficace bandeko na nga. Na moment oyo toyebi ngonga te, toyebi mokolo te. Bafinga yo, batshola yo, toujours silence. Yango ezangisaka ennemi kimia. Kotala Sila Bisalu bafingaka butu moi, toujours silence. Ezangisa bango kimia, yango ematisa bango tension. Baotuna aza na mai na njoto, obi azalaka na makila, obi azalaka na motema libendo, motema nini, bazo comprendre te. Bandeko na nga, biso toza na tozosala toujours mosala na biso ndenge tomesana kosala. Tokonsome filme na biso ba Habacuc, na na confiance na bino ba Habacuc ya monde entier ya Sila Bisalu, na kombo ya ba ange adorable, j'ai confiance. Nayebi ke bokotia mopepe toleka, nayebi ke tokopartage filme na biso, tokokomante, tokosabone, tokopartage yango partout. Filme na biso fo etalama ndenge kaka ekendaka. Yango nde esengo ya Sila Bisalu. Olingaka Sila Bisalu, korate video te, j'aime, commentaire, soki mpe nano s'abonner to s'abonner. Cuisine ya Niki TV na bino apesaka toujours kaka ba conseil. Ala mafinga ekotaka te, mais tokendaka kaka na verité. Soki nalobi mabe bolimbisa, soki nalobi bien, Dieu soit loué. Namemeli bino kaka filme oyo tomemango likolo, ata premier épisode 300 k ekosala biso wow. Bandeko na nga, tokutani mbala nsima, ciao.